Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba lola pambola bino, bisika bino subozwami. Ya solo en ce moment, tous en akata site na biso. Ya Superfel TV. Oui, les sous mukona lelo. Toko passer temps moko vraiment malamu parce que toko beta li solo. Li solo oyo eko édifier bato. Eko édifier bande ko ebele. Bao bakolanda message auto témoignage oyo. Témoignage oyo ekozala accompagné na verset biblique. Etant que ba na Nzambe, Bible na biso moto akobika kaka na lipate kasi na loba nyonso oyo ya Nzambe. Yango wana na pokwa na lelo na liboso na bino na mukona lelo pour te partager témoignage oyo. Ndeko oyo kolanda ngai, ndeko oyo kolanda biso na kati na chaîne na biso TV, Superfel TV. Vraiment na kosenga olanda témoignage oyo avec attention nyonso tout. Ta mususu yo zo passer moment oyo, ta mususu oyebi pe ndeko na yo moko azo passer moment moko oyo ndeko oyo alikaki nango. Yango wana Nzamba lola pambola biso. Tokobanda na prière pona to pambola Nzambe totika moment na biso oyo ya témoignage na maboko na Nzambe. Éternel Dieu tout-puissant, Jésus-Christ de Nazareth, Nzamba lola papa na tiki moment oyo ya témoignage na maboko na yo. Na tiki bandeko nyonso bakolanda témoignage oyo na maboko na yo. Saint-Esprit lobela bango lokola ngai na koki koloba te. Ngai na s'effacer kasi Saint-Esprit que tu puisses parler en moi pour faire comprendre bandeko nyonso tout oyo bakozwa ngolu yako yamba message oyo na bandaku na bango na kombo na Yesu Masia. Nde tobondeli tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Tous en akata chaîne na biso Superfel TV. Lelo mkona lelo toye na témoignage. Toye na témoignage parce que ba témoignage na kati ya ba vie ya bato epesaka pe esungaka pe makasi. Ba témoignage na kati ya vie ya bato edifiaka pe. Témoignage na biso bien-aimé ezali na thème. Thème à témoignage na biso oyo ezali retour. Retour parce que toko partager un témoignage na biso mais toza na verset moko toko tanga pone compléter témoignage na biso. Verset ngo ezali na kati ya livre Matthieu 2 verset 19 pardon toko sukati na 21. Mais thème na biso ezali retour. Awa Bible ezolobela retour de Joseph et son établissement à Nazareth. Mais yo ndeko esiko ozali esiko okolanda ngai esika oyo ozwami yo kotia kombo na yo. Retour de. Soko pe olingi oyo zuela témoignage na ndeko na yo po bondela po na tina na ye na situation oyo ndeko ya pasaki yo pe loba retour de. Opesi komba ndeko na yo. Bien aimé, histoire na biso eza nini? Histoire na biso ezali témoignage na biso mukona lelo ezali papa moko abalaki mwasi na ye. Bavandi na kati ya couple na bango, Nzambe ye kopambola bango, baye kobota mwana moko, mwana ya mwasi. Bien-aimé landa malamu. Ndeko ya mwasi tango aboti esalaki ke mama wazaki kobota lisusu te. Mama wazaki kobota lisusu te. Omoni kaka soki mwasi azobota te na kati ya couple ezalaka toujours problème. Bato mosusu bazwaka na bango yango malamu po bayebi ke mwana moto apesaka mwana ezalaka kaka Nzambe. Me bato mosusu bazwaka ngo na ndenge ya mabe
mingi ekomaka bato bakoma koloba ekomaka mabaku mingi na kati ya couple, mabaku mingi surtout soki ndeko mwasi moto azobota te ezalaka problème. Okoyoka bato bakoma koloba oleka boye batongi yo ozonga boye, vraiment ezalaka situation moko difficile. Nzamba sunga bandeko nyonso to baboti nanu te o bazoluka bana koloyoka bango mawa na nzela témoignage oyo ba promesse nzambe eza likona ba vie na bango, nzamba kokisa yango apesa bango bana quel que soit l'âge o bakoki kokoma nango, quel que soit ba mususu bakoti pe déjà na ménopause, nzamba okabango mawa. Po Sarah abotaki azalaki déjà mukolo akotaki pe déjà na ménopause, mais nzamba lola l'Éternel des armées asalaki Sarah grâce Sarah abotaki. Alors ndeko oyo tangu bakomi kovanda mabote ezaki ya lisusu te. Famille ya mobali bakomi koloba koyima. Alors mama oyo ekomaki pasi ya vie na ye, ekomaki souci ya vie na ye. Mama oyo mobali na balaki ye boyebi na tango akala ba papa na biso bazali kobala mingi, basi na bango bazalaki ba jeune plus que ba mibali. Alors ezalaka nango pende mwana mena tango akala mibali bazaka kobala bazaki mwa mikolo mwa mingi par rapport ya basi. Mama oyo ba famille mobali bakomi koloba ba famille mobali bakomi koyima. Et ko sala lokola mobali azalaki soldat ba miteye na kota ba est kuna. Tango ba mite papa oyo kota est, papa wana bisika kendai musala ake kolinga mwasi moko kuna. Mwasi wana tango bakutani mobali c'est sûr ne tozaka na ba couple mobali ebisaki ye ke naza marié naza na mwana moko ya mwasi banda to boti na mwasi nanga banda to boti na mwasi nanga azobota lisusu te. Alors esika oyo bakutana kikuna balingani bavandi moma muke kaka mwasi wana oyo bakwenda okutana este kuna azuizemi. Tango maman azuizemi maman ya aboti mwana na ya liboso. Mobali pe ayebisi na famille na bango. Famille wana lokola mwasi wa liboso azaki robota te. Et puis nayebi te makamuni elekaki pe na famille ndenge famille ezalaka ba problème ezanga te. Mwasi oyo famille mobali bayinaki ye. Ezala mama mobali, ezala mo papa ya mobali, bande kwa mobali, bango nyonso tu bayinaki mwa mwasi oyo. Mais mama wana de nature na ye azalaka mutu moko azalaka na ye mutu moko malamu. Kozanga kaka kobota et puis na ba famille ebi ta musu okokota famille mususu ba sepeli na makasi ta musu okokota na famille mususu balinga kayo pete ta musu mona pe bande kwa mibali pe balinga kayo pete. Alors mama oyo nakati ya na tamba kena este wana papa wana mwasi na ye wana azingaki na este aye aboti mwana liboso. Tanga aboti mwana liboso aboti mwana mibali aye kobota mwana mibali aye kobota eso mwana misato. Tango mobali amoni onda ko mobote elanga bana aye sikoyo kolinga wana ya mibali makasi. Mama oyo esika zaki na Kinshasa ayebisaka mobali kasi mukonini nakoya mobali kaka okoya bani ezolekana. Oyebi ndenge toyoka kaka na bamasolo bakota ba este kuna pe bande kwa este kuna bazaka pe na mwa makambo na bango ya mike ya sesi ekosala ke mobali ayekobosa na mwasi na ye na mwana. Alingi ata koyoka lisusu sango ya mwasi na ye wana te na mwana na ye te. Amipesi kaka na famille na ye oyo abotaki oyo afondaki kuna na este. Mobali pe bamatisi ye pe grade, mobali akomi colonel. Mwasi atikalaki na Kinshasa, bien aimé dans le Seigneur. Mama oyo atikalaki ko souffrir. Maman atikalaki ko souffrir. Maman akomaki kolela. Mobali ekenda mobali 18 ans. Bien aimé. 18 ans. Mobali akenda.
mobali aboya mwasi mwasi atikala me mwasi lokola yebaki kaka ke ngai babala ngai mwasi wana atikalaki fidèle liboso mobali na ye mama azalaki mwasi kitoko azalaki vraiment mwasi kitoko mobali akenda atikali na mwana atindaka te eloko moko te atindaka ta mbongo te abosana mwasi na ye andako complètement mama oyo akomaka na vie de prière kobondelaka nzambe ntango nyonso soki ayoki baveye ezali aza kozanga te baretraite mama aza kozanga te pendant 18 ans. Avant de continuer témoignage, la lingi totanga Matthieu 2, ndenge na lobaki na bandi na 19. Quand Hérode fut mort, voici un ange du Seigneur apparut en songe et dit, apparut en songe à Jacob en Égypte et dit, lève-toi, prends le petit enfant et sa mère et va dans le pays d'Israël. Car ceux qui en voulaient à la vie du petit, ceux qui en voulaient à la vie du petit enfant sont morts. Joseph s'éleva, prit le petit enfant et sa mère et alla dans le pays d'Israël. Amen. Ah, la Bible dit solo oyo ya Joseph na petit enfant qui était Jésus-Christ. Ce qu'on a vu histoire oyo nazolinga na balisango na témoignage. Jésus-Christ tango abotamaki. Tango abotamaki ba mage tango bake kotala Christ ba komi pa roi Hérode. Ba ebisi ba lobi toye pona kotala roi oya botami. Alors, roi Hérode lokola zalaki au courant qu'il y avait un autre roi qui était né. Roi Hérode alobi, bakende, mage bakende kotala, esikani ni Christ, esikani ni roi na mususu azali, alors na retourne na bango, tant bako ya ba yebisaye, place ni roi azali, comme ça ye bakende akende ko adorer. Or, roi Hérode, posa na ezaki akende ko adorer te, posa na ezalaki nde akende ko boma, l'enfant Jésus qui était né. Alors, tangu ba mage ba tiki ba ye kotala Christ ba meme lié ba cadeau o ba yaki nango ba mage tangu ba kei molimo na ange na nzambe abimela ki ba mage pour leur dire que bazonga lisusu te sur le même chemin par le même chemin o ba yelaki pour Hérode ba kenenzela mususu parce que Hérode n'a pas pensé na ye yazaki na magalisa malamu te. Bien-aimé dans le Seigneur, toi qui me suis, toi et bakake, nzambe, soka batelite le quoi Bible, si l'Éternel ne garde pas, celui qui gardera en vain. Nzambe nda yebi makanisi ya moto. Nzambe yebi ba pensée ya moto. Yango esalaki ke tangu ba mage ba komi ange abimeli bango na kwebisa bango bazonga sunzela wana te. Parce que Hérode azaki na ba projet à mabe. Azaki na projet à mabe. Un enfant qui était né. Un enfant qui était né comme Jésus-Christ. À cette époque-là, cet enfant azaki na nou bébé. Bande kolangai na bo bébé o mwana nazalaki. Vraiment. Nzamba salaka chaque chose à son temps. Alingaka sauter ba étape te akende kozwa poste roi abanda ko diriger pays abanda ko diriger Égypte alingaka sala abanda ko diriger pardon alingaka nzamba alingaka sala ngote zaki na Judée pardon nzamba alingaka ko sala ngote parce que kola alingaka kende na ba étape par étape donc le kola zaki bébé même s'il était Dieu alingaka ko brûler ba étape te alingaki atika la kaka na étape na ina no ya bo bébé ça allait prendre du temps. Ça allait prendre du temps, voire même pour crucifier Jésus-Christ. Jésus-Christ a bandi mission naie, il avait 30 ans. Na mission a sali kaka 3 ans après Jésus-Christ a koufaki. Lelo oyo, même s'il allait être roi, il n'a que zalatan, il n'a que zoatan. Mais Hérode, motema mabe katina motema nae. Donc il était un homme mauvais, il était un homme méchant. Yango programme na ezalaki aboma Christ.
ange aye kobimela Joseph na pongi ayebisi alobi zwa mwana ozwa na mwasi bokende na Égypte. Bien-aimé dans le Seigneur, Égypte ezali place oyo mokili. Égypte ezalaki mboka oyo ya idolâtrie. Na kati na Égypte kuna bazaki ko adorer bikeko, bazaki ko adorer banyama. Alors Égypte ezalaki sika moko oyo ezalaki ya difficile pour na Joseph na Marie. Parce que Jésus-Christ, il était encore un bébé. Donc un bébé, et eloko nyonso to kokosa na mwana tellement za muki ako comprendre te. Bana biso to mona ka lelo o bana to boti tango azaki muki, il se comportait autrement. Lelo pe mwana koli, il commence à comprendre des choses, il commence à comprendre la vie. Mwana pe akomi ko se manifester autrement par rapport ya ndenga zalaki liboso. Alors, tango tango ange abimeli Joseph azui mwana bake na Égypte. Joseph abotama na Égypte te. Joseph ayebaki pe Égypte te. Mais il fallait kende kuna. Atiki famille na ye, atiki bandeko na ye, atiki bana papa na ye, atiki bana mama na ye. Ake na mboka oyo ayebaki te. Kuna bisika kendaki fala banda vi ya sika. Nyonso tu po na ezaki ya sika. Metango akomi bane leki, Jésus que ça bandi kokola, l'enfant grandissait. Alors tant que Jésus que ça bandi kokola, Jésus que ça bandi kokola, les années passées, et que ça là un jour Hérode a kokufa. Tant Hérode a koufi, ange de l'Éternel est encore apparu à Joseph pour lui dire que prends le petit enfant, bozonga na Israël, na mboka na bango. Et si ka bénédiction ezalaki. Égypte pour la biso na koloba ndenge na histoire oyo ya témoignage na enango, maman oyo elle a souffert. Maman autant mobali ya kei, cette maman elle avait vraiment souffert. Mbongo ezate aboyi na epe kolinga mobali mosusu alobi ye mobali na kaka mobali na ye papa bana na ya mwana na ye kaka nde mobali na ye parce que abala ye na ba âge oyo na ba 10 ans de moins ya ba âge ba maman na biso donc ce ba maman na so netinga maman na ngaza net na 66 ans donc maman wana siko il faut zala na ba 55 ans. Alors aboyi alobi akolinga mobali mosusu te. Même si azangi ya kolia ya kolata, akokende kozongo place mosusu te, akozela kaka ti mokolo mobali na ya kozonga. Soki pe liwe koya, liwa eya kokuta ye, azozela kaka mobali na ye. Mama oyo azaki kozela. Avanda ki penza pona kozela mobali na ye. Eloko pesi ngai esengo na témoignage ya mama oyo. Na moment oyo na vie actuelle. Na année actuelle ndenge toza boy na ndenge toza na vie présente ndenge toza siko boy eza na mutu moko te na yebete surtout na mboko ya poto na mboko ya poto mobali akende azwa mwasi mususu soka azwi mwasi mususu akei yo tikali olobo vanda kakozela mobali vraiment na yebite sur 100 femmes soki 100 femmes bazali na ndimite que tokozwa ata 10%. Pour ce que mobile alobi akei, yo poko loba lokolo kei kende na yo. Nazana nga pe nanu nzamba osunga na ozona nga mobile mususu. Ba génération na biso nde yango wana. Génération na biso oyo ezali susu génération ya kozela te. Génération na biso ezali susu génération ya kobondela nzambe te tango mobile alobi na kepa e mwasi mususu. Cette maman, elle est restée 18 ans pour attendre son mari. Moi, si on a une place qui mobile sika kendaki pe kuna na mboka ngo ya na est kuna babandi ko continuer ko bota. Babandi ko continuer ko bota baboti 5 bana. Moi si patikala na ye akomaka mutu mawa famille mobile baki paka ekutu lisusu te. Famille mobile ba calcula ka ekutu lisusu te. Mamo ya lelaka mingi vina ekomaka kaka ya kolela.
azalaka mwasi kitoko moi baso bazalaka ba mole tonda baso bazalaka vraiment makole tonda wana mama moko kitoko mais sali nini na temps avandaka azozela mobali alobi akovanda kaka kolinga mobali mosusu te mama abandaki kokonda na souci. Mais ce qui était bien en elle, azalaki mwasi moko, azalaki kobondela mingi. Azalaki kobondela mingi. Alors, esali que baneleki mwasi wana na este azwi lisusu zemi, 6e zemi na ye. Loko la famille mobali balingaki makasi. Et puis mobali azali na fonction. Mbobo ezaki nde ya bango. Oyo atikaki na Kinshasa nda azalaki mutu apasi. Mais bien aimé, soki ozolanda ngo za na situation oyo, kotika nzambe te. Kolemba nzambe te. Koloba na nzambe te ke umeli. Lelela kaka nzambe. Soki omoni que l'homme qui est parti, c'était lui ton mari. Lelela kaka nzambe. C'est Dieu là qui exauce le prière. C'est Dieu là qui a des oreilles. Oya yo kaka. Un jour, il va finir par te répondre. Maman oyo, azaki kaka kolela na kobondela. Kolela na kosambela. Kolela na kogene. Mwana kutu mobali atikaki muke mwana koli. Mwana koli, mwana komi na ba 30 d'années. Mwana boti, aboti bana 5. Mais mobali, alingi même pas bakoko na ye. Donc akanisaka même pas bakoko na ye. Ba période moko ba ne moko mwana lobi ah mama tikanga na kende nanu na kendo tala nanu papa na koma nanu na koma na mona papa tamu susu soka moni ngai akozonga mwana kenda kina esta komi me mama wazaki na ndaku na ebite so mama wazaka na misala mabe soki ndenge nini esimbi te entre mwana na papa na ye ti mwana finir par kozonga Kinshasa. Mwana zongi Kinshasa, akomi na Kinshasa epsi mama kuna makambo malamu ezate. Famia mobali bamona ki kaka, mwana na bango kaka, mwasi na bango kaka o wana. Ndeko epe azotika nzambe na ete et puis na ba entourage na ye ezaki na batu mususu bazaki na vraiment pour elle. O bazalaki na ba nezo lekana omona soki pe mwa mbongo apesi. Omona pe soki pe mwa elamba abengi ndeko na ye albi mama yaka. Omona pe mama na pa ye apesi ye o akoka kozala nango. Vraiment azaki pe na bateau bazaki ko soutenir ye pendant 18 ans. Eloko nini ko salema. Na kati ya histoire na Bible Hérode bane lekaki Hérode ayaki kokufa. Tango Hérode akufi ba ebisi ange abimeli Joseph ayebisi alobi zwa mwana na mwasi na yo bozonga na Israël. Yango titre ya témoignage o na lobi retour de Joseph. Yo petia kombo na yo loba retour de Kingane, retour de Marie, retour de Jeanne, retour mutuna mutacha kombo na ye Pascaline, retour ndeko yo tangu Joseph tangu Hérode akufi kola lobi na lobi zwa mwana bozonga parce que batu oyo bazaki koluka ba boma mwana bango nyonso basi bakufi. Lelo tamususu na likambo na yo tangu mususu na likambo yo zolela tangu mususu mariage na yo oyebeba bato ebele bazaki na sima nango bato ebele balobaki mabe bato ebele bazaki koyimayima bato ebele balingaki bonheur na yo te. Hérode alingaki bonheur ya Jésus-Christ te tango ayokaki kaka ke il y a un autre roi qui est né mwana muke bebe abimisika na mokili il était jaloux de lui. Lelo oyo bato bazomona kati na yo e jalousaka bato yango ezopesa bitumbo yo zanango yango ezopesa kolelo yo zanango tango bato bazomona bana na yo babi bana oso bakoli bana bakosalisa ba parents na bango ale ba yesu koyo na misana na bango mabe ba ekobebisa bana mwana na yo to bana oyo zana bango okoma na bango na problème kolela tango nyonso c'est parce que moinya kota ki likambango alingite bana o basalelo bolamu susi na ye zali kaka ke
okufa otika na pasi bana wana baede yo te bana wana bazala bonheur na yo te yango esalamaki na Hérode yango ezalaki na kati ya Hérode yango pe salami na mama oyo alelaka kaka lelaka parmi bato baza kozala approche na ye mama moko epesa papa mama soko moni na mobali bala na bingai na kobala te nazelaka mobali na ngai yoza okoma pe na bata mususu mona pe soka bengi ye pe na telefone musu mobali ayambi ye musu pe mobali oboya na ye koyamba ta mususu pe ayokeli ye mwa mawa atindeli ye mo eloko akolia famille ya mobali kaka balingaki lisusu mwasi wana te baneleki papa mobali aye kokufa donc papa mobali akufi mama ya bokilo atikali na basemeki ti nzambe kandi nga saka makambo na ye mama bokilo pe aye kokufa donc mama bokilo akufi mobali ayaka pe matanga te na este kuna kaka atikala kuna loko azaki soldat eye kosala baperiode mosusu mwasi wana ntango aboti 6e enfant na ye bapekisi ye balobi kozwa lisusu zemi te oyo boti ekoki sikoyo ye mpe soki azali kokanisa ke soki nazwi zemi na boti yango nde ezalaki assurance ya libala nayebi mpe te soki mama oyo akangaka mobali ne na bakisi mpo mobali ayinaki mpenza mama ya mwana na ye femme légitime na ye mwasi aye kozwa zemi ya 7e enfant na bango ntango ake kobota asali tension wana piqué asali tension emati ye na moment ya accouchement eye kosala cœur na ye akufi na bebe wana abotaki mpe akufi bozoyoka likambo yo oyo ovandaka wana ntango nyonso tu kokanisa kaka mabe yo kanisa kaka mabe mpona mabe ya kosala bato yo motema na yo etonda nde haine mpona bato yebaka ke vie oyo eza ya yo te ntango tozopema bomo eza ya yo te souffle de vie eza ya nzambe luko tambola malamu po lobi omona gloire na nzambe luko tambola malamu po lobi o vivre vie moko éternelle avec Jésus-Christ. Mama oh c'était pas le cas. Mama oh yo susi nezaki kaka avanda na mobali ya bato. Yo ozolanda ngai, yo oyo oza na kati ya ndako esika ovandi. Mobali azaya yo te, bien-aimé, yebaka ke un jour nzamba kotuna yo. Likambo yo ozosala. Lobe koganga na kati ya vie na yo. Parce que ozo faire souffrir ndeko oyo oza na ye. Ndeko oyo aza libanda. Ekoki kozala pe esalamaki nango. Meta msusu oyebaki nzambe penza malamu te. Melelo oyo yo ozolanda ngai yo kozwa message oyo kotala ngo koyoka ngo. Molimo na nzamba simba ya convaincre yo. Bien aimé mama oyo aye kokufa. Tant maman aye kokufa parmi bandeko oyo bazaka ko soutenir maman aye mwasi ya liboso azaki na Kinshasa. O maman moko azaka vraiment proche na ye. Ayebisi alobi yo beti lisolo lobi ke mbanda na yo akufi. Kasi yo ozosala nini awa yo mutu ozela mobali no toute ta vie ozosala nini awa. Kende este sika mobali azali. Mama ope aluki mbongo afuti biye na ye akena este sika mobali azalaki. Tango akomi ayebisaki nanu deja tango azoya ayebisi mobali ke nazoya. Mobali olia kende kozwa ye atindeli ye moto ekende kozwa mwasi yango. Moto ekei ezwi mama wana baye na ndako. Tango akomi na ndako papa ngo pe akoti biloko ya mama wana na ndako. Akoti biloko ya mama wana na ndako eye kosala ke biloko na ya tiango na chambre bana. Mama wana komolana na chambre bana. Tata wana kipakata ete. Mama wana kenda okuta bana 6 oyo mbanda na ya tikaki. Yango nazo yebisa yo muto ozolanda ngai. Ba oyo nyonso baza binemi na yo bao balukaki malheur na yo eza na libala, eza na musala, ezala na vie à tous les jours. Bao baluki malheur na yo, ba oyo baza penza susi na bango nyokwama, olela toute ta vie. Kobondela ka nzambe te bakufa.
mais yo lele la kande nzambe kolo ye moko ayebi ndenge nini na kosan charge na bango nzambe ye moko ayebi ndenge nini na kosala na bandeko wana oyo bazolukelela yo pasi oyo miso no etangisaka mai kaka mpona ntina na bango oyo bavanda baloba yo na libala wana yo te oyo bavanda baloba yo na libala wana okozwa ata 1 euro te oyo bavanda baloba yo bana na yo bakosalisa ata moke te oyo bavandaka bameditaka toujours mabe mpona ntina na yo. Bien aimé dans le Seigneur, bato wana yo lelelaka nzambe nzambe ayebi ndenge na kosala na bango akosala oyo asalaki na roi Hérode ba oyo nyonso tu bazali koluka po baboma Christ bango nyonso tu donc l'Éternel ko alekisaki bango baliaki pau bango nyonso nde yango ange ayaki koyebisa Joseph abi bozonga mamo ya zongi retour mamo otango atiki Kinshasa po akende ezalaki retour dans son mariage. Retour dans son mariage. Maman a souffert 18 ans. Alela, agena. Il faut zana motema. Il faut zana motema. Nde na lobi na mboko apoto baza mingi te. Ta mususu nga moko ku nazoloba na ebite. Baza mingi te. Génération na biso eza mingi te. Oye kovanda lobi ke mobali azonyokola ngai mwasi azonyokola ngai me pona nga na yebika ke mobali onde mobali na ngai pona nga na yebika ke mwasi onde mwasi na ngai nakozela ye na nzimite moto akokanga motema na niveau ndenge wana na nzimite mobali akenda bota bana 6 mais lokola Bible zoloba na biso gardez le silence l'Éternel combattra pour vous. Maman abatela kikimia. Maman abatela kikimia. Alors tango azongi na mariage na ye akoti avandi mobali lelo lobi akipaka ye pete maman na soka la muki na tongo asokipe na bana mobali donc bana ba se retrouvaki parce que ba retrouvaki sous maman mususu na kati ya ndako maman ngo pasaka motema munene motema malamu lelo o ndenge ezali mobali aza déjà na ba 60 d'années yepe moi sazo ke ko nager déjà vers ba 60 boy mais sali nini azongi na mariage na ye azongi na kati ya amour de sa jeunesse azongi na kati ya mariage na ye oyo Christ oyo ange alobina Joseph alobi prend l'enfant bozonga na kati ya Israël. Na Israël esika bonheur ezalaki na Israël ezalaki esika o Jésus Christ ifalaki akende abanda mission na Israël ezalaki esika o Jésus Christ ifalaki a se sacrifier pour na biso tokomoto komi parce que so Christ azalaki na Égypte kuna mbeleta mususu Christ akufaki pour na biso te soki Christ azalaki na Égypte alingaki asala mission na ye te oyo Nzambe atindaki ye il fallait azonga na Israël. Kuna nde mission akosala ezalaki kuna nde bonheur ezalaki kuna nde musala ezalaki kuna na kati ya Egypte nde na Israël nde ezalaki sika oyo kolo ba délivrance elekanaki ezalaki sika oyo batu bayambaki Christ ezalaki sika oyo ba 12 disciples bayambaki Seigneur Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur kati na vie na bango na Israël nde esika oyo ba disciples Christ ayebisaki bango alobi allez faites toutes les nations mes disciples baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Il n'y a que en Égypte parce que en Égypte ezalaki sika oyo ya pasi mama oyo nzamba salaki grâce azongi muko mususu avandi kaka na tongo boye mobali ya bisi alobi na ye zwa $5 kende ko somba kende ko sala suki ajipe mbongo na ye ezali pe kotungisa ye te ndenge azalaki kovabi nazaka na ye déjà musika pendant 18 ans bongo lelo oyo na vandi nenda kumoko même si tozane chambre moko te e osala nga pasite mobali akomi komona siko bolamu oyo mwasi wana akomi kosala na bana mobali akomi komona bolamu mwasi akomi kosala na bana mobali akomi kozonga malembe lelo oyo nde nazo ebetela bino lisolo mama na akomi lokola azongi na place na ye ya reine mama na zongi na place na ya première dame mama wana zongi na place na ye azwi bano ya botaki te na vie na ye. Oh, pendant 18 ans, tam sous mobali azalaki.
avec les tanta mususu alingaka bota bana mususu bana oyo azwaki te o mbanda na ya botaki mama nazwi bana wana siku akomi kobokola bango lokola bana na ye po mbanda wana tiki bana misusu ya mike mama wana akomi mama ya bana wana bomona makambo nzambe asalaka na vie ya bato bozomona makambo nzambe asalaka kola azosenga kaka ozala fidèle na ye mama azalaki fidèle azalaki vraiment fidèle nzambe apambola bino ba mama na biso bisika bozali et puis nzambe apambola ba jeune mama lokola biso oyo nyonso tu bazo passer situation oyo ya boye mobali akende pa mwasi mosusu yo vanda olela kaka bien-aimé dans le Seigneur maman nanga bisika ozali soko moni que c'est lui l'homme de ta vie bondela kaka nzambe nayebi ke situation oyo ozo passer ta mususu eza situation moko facilité cette maman azelaki pendant 18 ans lelo akomi moto na esengo balongoli pe mobali na ese bazongisi na Kinshasa mobali pe esika azalaki na fonction ndambo azalaki nango fonction azalaki nango mwa mbongo ezomonana nango sikoyo nde na ajo baza na ajo bazali mobali ya biso na okende susu wapi nana okolinga bana oyo lokola mwasi oyo yangai yango wana ezalaki témoignage à lelo yango ezalaki témoignage na yaki na pesa bino mama oyo azelaki bien-aimé dans le Seigneur oyo azolelisa yo nzamba kolekisa bango yo zalaka ka fidèle na Yesu Masia Éternel, le Dieu vivant, le Dieu souverain. Wa mona ka fumi ya mwindo na sali banga mwindo. Yenda kokota likambo na yo. Alobi garder le silence yenda bunda. Jésus que sa bundeli mama oyo. Lelo mama komi muto na esengo. Azongi azwi susu alliance na ye. Abongisi yango lisusu achango lisusu na lisapi na ye. Akomi muto na esengo. Akomi muto na esengo. Ye mutalila ki pendant 17 ans, pendant 18 ans. Yo zo landanga soko zawana zo nyokola moninga. Senga nzambe pardon. Bondela nzambe. Apesa yo oya yo oyo boku vanda. Po oza l'occasion de chitete ya ndeko mususu. Nzambe na lula pambola biso. Yango mutezaki témoignage na biso ya mkona lelo. Na ebike ba onyo so bakolanda bato mosusu bakoza na même cas même situation nzambe a fortifié bino Saint-Esprit a fortifié bino apesa bino makasi kolemba te kokweyisa drapeau te bendele na ekweya te si c'est lui qu'il te faut si c'est lui qui l'homme de ta vie tiens bon bunda dans la prière dans de jeûnes nzamba yokaka pe ako exaucer yo ndeko zolanda ngai ba onyo sibokulanda bo partager message bo partager vidéo bo aimer vidéo bo commenter soki ezali na ba erreur esalami na kati soki ezali na ba conseil oyo bolingi bopesa biso na ce parfait TV toza wana pona bino tokoya lisusu prochainement na ba témoignage mususu et puis na prédication mususu nzamba lola pambola bino bisika bino sibozwami nde tokutani mbala sima ciao.